Parmi bateau, tu vas ça là, bouzo, orchestre, là, ça le bangoté. Ça le bangoté, t'as dit là, la fond de bouzo, bah non, yo ça là, et puis la terre, bah tu vas mon bouzo, bah là yo. Star, vous avez un problème là, on peut te bien quoi? Impossible, na niveau là. Moi non plus, allez l'on y sait là. Adam moi la musala travailler na yo non. Pour on a lesquels nango donc ça maman na likam. Landara rapo na mi teka na mi monisa na sa bona zongi sa mais un jour au pona bisalbum na ngefona que là la place isongolo yaya okoko la mukapete Bimanga na ye simako bimanga na ye akira luki peli ya plastique alati pour abimana ngai na ndenga sima na boyango abia ko kosala mabe yango loko na avant mabe yango na yaki na mission mingi basenga utakala ya muntu nozwa caméra filmer nzoto no mobimba ebongo tinda soki leader ana sepeli kana mutakana na yo wana bengisi yo tala degré tout ce qui est la sodomie c'est une malédiction moko c'est-à-dire d'habiter endormi manga vraiment en tout cas bobengela ngai afana mobile vie na ye wala mwasi na kata kamo tedi musa sikoyo Pendant 7 ans, moi la vie. Parce que jamais, ce qui moi c'était mon bas zobo tate, ndi yango ko tala keboka bwana. Eloko ni yo senga biso awa to sala nini pona to senga ko teni. Chaîne chez Bisso Télévision, Facebook chez Bisso TV, YouTube chez Bisso TV, WhatsApp plus 243 97 35 88 380. Notre adresse, première porte Fikine, village Bracongo, dans la commune de Limete. Mesdames, messieurs, bonjour et bienvenue sur votre chaîne chez Bisso Télévision, la chaîne qui vous ressemble. Un grand merci pour votre fidélité et votre confiance sur la meilleure de chaîne chez Bisso Télévision. Un grand merci tout d'abord na sponsor na Bisso officiel. Il s'agit de Jésus-Christ de Nazareth. C'est lui le sponsor officiel. Il y a chez Bisso Télévision également de cette émission Bravo Jésus-Christ, émission Oyo et Kosunga, peuple de Dieu, va comprendre le lengeni ni muini Satana a ko détruire via bana nzambe et ko pesa maele et ko pesa boanya pe et ko fongola miso pour que ba chrétien ba ko yeba le lengeni ni émission Oyo et ko fongola bato. En tout cas, j'en profite pour appeler ça merci pe longonya coup de chapeau na ba technicien na biso nyonso Oyo. Il y a chez Bisso Télévision, je vois également Papa Elias Sinanduku, il y a Zalibongo na région finale, la ZDP qui a assumé fonction, il y a directeur général administratif, il y a chez Bisso Télévision, na Pessi Mbote, na Maman Lidi Mukadi, na Pessi Mbote, na Mandiko Nyos Oyo, Batala chez Bisso Télévision. Et j'en profite aussi pour vous informer que Orphelinat Bravo Jésus et Joami na commune Yamatete quartier Viaza numéro 27A.
Batuba Kobenga biso pendant ma prière ces derniers temps, on a un petit souci, il y a lieu, il y a sika wapi to sangana kapona ko sambela et ngai mutando ko pesa mbongo pona ko joa sika ko futa salle ainsi que l'instrument kasi mikolo dû à maladie makambo déranger moi mingi nazaki incapable ya ko pesa mbongo na bandi to ko zongela ma programme na biso na salle de fête du Cristal na bandi jeudi oyo ya semaine tozo banda to za la bongo na kati ya salle de fête du Cristal première porte autouni salle de fête le Cristal après Bikapi et pas Iwapi to za la poété toyeba ko sangana pona milolo na biso ya chaque jeudi na informé bandeko nyonso ya Katanga Grand Katanga bravo Jésus-Christ ezo kita na Grand Katanga précisément la Lubumbashi bandeko nyonso balingaka bravo Jésus-Christ en tout cas boya biso to kota la bongo kuna le 25 mars équipe nyonso ya bravo Jésus to kozala wana pona ko sala to be ko songa bandeko nyonso ba problème to lo bongo salle de fête des moments l'autre to communiquer bino adresse et pas Iwapi to kozala bongo na milolo mokolo ya 25 le 26 le 27 mars boya ebele panza sango na moto nyonso oyo alingi ko vivre Nzambe ya bravo Jésus. Je vous invite tous de venir massivement et centre de formation na biso professionnel et zoami na matete boya ebele boti na bana ba koye ko la métier tous allez na prise de vue tous na montage tous na esthétique et coiffure tous na auto école tous na ba métier ebele oyo bana sengle ba profiter lango papa chez muka dia fungoli centre de formation professionnelle chez biso boya ebele pour s'inscrire ils a $10 inscription. Alors pour notre amitié je vais dire bonjour na invitant Kwalelo bonjour maman Lydie. Bonjour. Vous allez bien? Voilà, batba kama na bandaku, bomoni maman Lydie, il y a des gens, bon mituna aye le sous parce que bato et baso qui ton ya kota la émission otaki koleka, maman Lydie a kenda qui vraiment très fâché, je parle toujours que Jésus gagne toujours, Nzambe a gagnera toujours, mutoko ko mata ko kita, soki Nzamba a décidé à benga yo, o comme mwombu na ye, ozana choité. Mingi o basela Nzambe, bandimara teke ba kosela Nzambe et Dieu merci aujourd'hui, maman Lydie ma voix aza vraiment ko sela Nzambe andimi ko sela Nzambe andimi ko longa ma musique ya mokili ayembela Seigneur Jésus-Christ en tout cas na kozonga côté ya régie botala extrait bomona maïma lekaki jour to saki bravo Jésus la maman Lydie ma voix pour que to bo comprendre to ya kozonga siko to tunaye pourquoi ça la makibongo totala Obengela ngai bobengela ngai afana mobivi na ye. Wala mwasi na kata kama tedi musai. Tedi musai siko. Merci. Merci. Monsieur. Nanobi yo sona papa singa na ina baba buzoba oya salaka ponga na loka parmi bato te basala ba buzoba ba orchestre nga za loka bango te na za loka bango te ngila na funda buzoba no yo salaka e bi mana tere bato tiba mona buzoba na yo star boza problème na ye Dela ba buzoba ninga na osala oh yeah non na ina pousa na tele non osala nini yo za leader na zoto te vanda mketo sora s'il vous plaît te loko on a lokoti ba yelinga ya moyela olokotina na fulo olokotina comme ndolo bako lokoti comme ndolo lukaki monsieur donc pas ça va comme demander monsieur au ça les règles donc yo zela s'il vous plaît kolanda été limbisaï est-ce que vous avez un problème là mais lobat vous avez un problème. Papa, naïb te son rôle bandeli. Neka na molela kiyo. Na ndenge na ndeko réfléchir na ndima kité. Okoki ko en fait na do baka na zio ndé mona mwanu. Ndenge ni. Oui. Na zio ndenge moko. Donc mo lokola nga naïb te son ko zo no ndeni. Na zio le roi mwana musala mais et loko ya ndolo bakeno na ko sukisa yo na ko sambwisa yo na mutuna makolo na yebite maman zela yo exhibition nini yo exhibition nini papa likambo eza boy likambo za nini
ayebinga za claveriste na orchestre na ye. OK. C'est là ma kamboule habité sur bando déjà kana habité. A benga ngai ke to luke skamo to vanda. To vanda na a propose to bimana na. Nalingi to swana te s'il vous plaît. Ozoka isanga ozoka bisobo ozoka tanga. Asali ni a proposer yo. A proposer ba to bimanga na ye. Non, on projet na bino. Papa, na sambusi yo. O benga tinga. So que ça solo te yo. Impossible na niveau nanga. Moi on peut ngani allez lo nyose nanga. Ada moi musala travailler. Travailler na yo olukanga na dimana yo travailler olukanga na dimana yo. Olukanga na dimana yo na travailler na dimana olukanga na dimana yo. Bobi maki to bimanga na ye. Si ma ko bimanga na ye. Akira luki peli ya plastique alati pour abimana ngai na ndenga sima. Na boyango abi ko sala mabe yango loko na avant mabali. Yango na yaki na mission. Papa, ya ba sena yo. Non, s'il te plaît. Et ça pas donc ça pas genre ya ba mission yo sala rande yango yo. Oui, s'il vous plaît. Est-ce que nous bengele ngana na na côté na yo. Yo so côté na ngana. Ngana ndima makambo ya zolo bate. On peut permettre moi na bana boye. S'il vous plaît. Otako luko ko bimana ngo nga longo nango na tio niveau mona ye. Non. Na ko permettre le côté. S'il vous plaît. Si na niveau côté. S'il vous plaît. Ngai na lingaki to yeba makambo so eza ya solo. Ya lobi ke no bobimaki na ye. Yo sengi yo zoye na ndinga sima. C'est ça so expliquer. On a respect na ngamoko. Ça lo bita. Obengela ngai bobengela ngai afana modi vi na ye. Wala mwasi na kata kama tedi misai. Tedi misai sukoi. Voilà, de retour, mesdames, messieurs. Bon, total à bongo, extrait, il y a Bravo Jésus, il y a Kaki, Maman Lydia. Bandeko, Bazwa qui dit Bakwa, Rotala Yamoute, ça veut dire que Maman Lydia, c'est bongo leader, il y a groupe musical Moko. Alors, Maleka Kiwana, bon, comprendre. Maman lui dit, Nazong Elio. Lelo, au bongo limotema, au komi conseil la Nzambe. Nini, l'olenge nini Nzambe a visité Kyo. Mais avant de Komawana, Bete la biso passé na yo. Tango kendaki tango no ko sela okendaki kono sa musique parcours na yo za kindeni. Bon, papa na ko ba parcours na nga tellement vaste. Nzamba za malam na actuellement kana kina awa na ko yebisa bana en fait le monde entier na ba téléspectateurs ya Bravo Jésus bon limbisa vraiment ba maramsu se yaka ou ozo comprendre mais ozora na assez à force mon boye donc yo tindaka opposer ba acte mais ko associer nzambe na vie nanga et même nga vraiment changement ya makambo ibele mais parcours ya musique o nga na sali avant na o naza lelo ezaka ma nzambe po ba réalité na kutena na monde ya musique na ko condamner te bandeko baza lelo pe na ko kipe ko juger pe bango te po balobi ne juger point. Donc dans l'équipe na ba moment moko na ko quand même ko se retrouver na kati ya fulu ou bien na kati il y a libulu déjà ba ndinga ba enterrenga mais le pasteur nanga mon pasteur Prince Makaba na pisu ba mbote belé papa en tout cas merci beaucoup ne ba lo ba na mokili ba hasard ezala raté mais place ici ka peut être ma ko so ki nzamba zali nde ko pesa melayo nde pour kokutana na yo. Naleki na ba momoko naleki na moi ba orchestre mkie ne ba lo ba ya quartier pa pepe vanga moi na njiki dans la PC ba mbote belé naleki na moi ba orchestre belé mais expérience o ngamo na ko zo ngamo ko boy o bimisi vraiment lo ba biso que non o po leka po mata il faut ça la bozongi sabo na ko comprendre nzamba ndo tambola na ngakaka aben atike ne ngate na rolo ba papa ba memanga place mususu na yeba ta kutute si le lata na lobike na zongi sa makanisi na ngane ba kina kinda na tikola yeba te olati bokomi zipika fula ozipili fula ko kote mto tutuka abalu ga talinga bi bob misai abi ma ate mais tu abi awate arobe sa maram na biso abi milibanda yango usana nyango 4e place depuis na ndo tambola na escoma voici que musique on faut tika no kaka na zongi bière le quoi likamna melina mena lali souci kaka na talama na so ba contrat na beta na voyager pe toke sous 5e place ba benganinga
Moutondo me manga son atangi kombo exactement bien pas comme déjà peu responsable à bala za na mwasi na ndako aza déjà na belle famille et vous allez malamu mingi te. To tambola te ko suka na barumbu. Et puis bato balata ba bikota rouge wana baloba ba minoro wana so ba turc. Na koti tellement la tête bien te ba bimisinga libanda ba sombe nga liputa ba kanyi eloko na mutu e bi ka monde on des alarati moi piercing moi ni ko exposer le corps. Na yo kota na kati ba zo interpréter lobi otamboli place ebele yo na makambo oyo te. Condition apesa nga bitika na alcool, brutalité, mibala bato. Au moins la makambo ekomela. Il y a bien mibala bato. Oui. Bon en fait nazaki na loro moko donc ça na naturel. OK. Qui se linga ngati. Partout na tambola ki na parcours na nga misusu oyela nga poudre ba camarade bazali na souci abima otie na mafuta masque. Parfait baby singa. Donc nzamba no mona ninga na makambo wana te. Donc on doit comprendre te langage nzambe. Jour on abima ki on a vraiment ba pesinga ba conseil toke masora kiss mais ba pesinga conseil. Na tika alcool ibala ba vie ya brutalité pour na ki. Voilà ngango kinaki ko mo na pesa makambo. Donc abano conseil. Abano conseil nga alobi nazo mono na ba qualité moko na makambo oyo zo luka oza wana te. To bimisko libanda na limbi na musique ya ba sumenga bouteille ya maula na mela fait 5 na bandu réfléchir maintenant na sani car banda jour wana complication yo banda sko na vie nanga ma premier bandi na famille ma mbe komi koya bonyo so simba te na komi sko ko forcer vie et simba rate na sani ko tambola na babimisinga non pas na biso na ni simbi te na famille to kabo na komi sko tambola na bana pour na bana mibale na komo yinga na bana nga la bandi sko parcours ya terrible au vandi a te na bana bana tina kasangulu na eko zo relation mo boye tellement azaki na ba gris na ekande ba benga kananga sikoyo nzamba komi ko réclamer nga en fait na lo ba bongo pour zo mona nyeso osale simba te donc ma belé sanzaki na nga déjà kala donc c'est sanzinga donc nzamba réclamer nga donc na sala o ya lingi mais na comprendre kate na ki a simbi te na vandi bo na telinga na bana telinga mais nzamba ndo protéger nga ti jour suboye na kendo luka petite na nga mwa coiffinga na yauma sirasosa na moni ete non le rang qui na église moko la rosée de l'armand on azo prier lelo pasteur azo te abi o nyoso ya ki pa na ye ayokisa masoni te na bouteille na nga whisky na lipeka na mwana nga mibale ya solo nga na okisa masoni te po déjà nazo kisa mada soni na oza même na osima mbongo me na okozwa ndako te na olala bilala la na bana na kota na te mabe me na kota eloko liboso na sepela na église wana na koki kozonga mwa mkisima ba église ebelo nga na leka ba ebaka ko exploiter nga ba ebi kenan oza na monde ba ministre ba général banane ba préféré okendaka na bango la ba 10% ba prophète OK ba ebi ka kena suka no ba libérer oyeli mais église wana banana niataka makolo na ngai non na mona pasteur abongo te batika ngano na koti na sambeli na bimi na ye lisusu na sambeli na bimi quelque temps après pasteur ayo benganga bandi na confesser abi oya ya ki pana yokisa masuni te est-ce que yambi le quand mon côté mon mixing c'est oui malgré mais souffrance on a comment vivre lelo na ko lo bana okokate abi kozonga simate na bina zo le kana ba moment moko na bana na zali banda nazo kokate maramu nyonso ele ko esimba ezate famille batenga muzika bi oui c'est normal po mama ndolinga ozala na ba mibala batu oyela bomba mbongo hein oyeba kaka ambiance wana oyeba ndole kanga na famille il faut ezala kaka mais tellement marambu na ndosa la lisusuté harmonie na famille ezala lisusuté na ndo vandi pas pire sermo na bimi na zongi après 3 jours pasteur ayo benganga na ye na leki na baptême kobima na leki na baptême allez après 3 jours na ye ozwa mwa cop moko boye na bandu sala mais esimbika ati mibali kolinganga donc na eza nango naturel mais na bandeko nanga entourage wana na simba kisi yango oyo ozala boye ndenge ni ok rien kisi elinganga te ndako nganga eboyanga
Na prier malgré wana na agenda ki nango na ndo prier mais na yebaka passage biblique moko te na mutu nanga mais nzamba ndo batelanga jour musu na yeka be pasteur il faut que ta retraite mais na daki so na lali na loti e bando za la réalité nzamba ndo pesanga ba maramu nyonso ya nganga moko mais na zaki ignorant ko lukaka ba prophète ko lukaka ba pasteur ba tsenga na ba erreur na ba relation musu na leka nga cause ba prophète mususu yo mona ba intérêt na ye mazo mona ngate azota la âme na ngate mazo mona ka ngana kenda kana ya kana pesa ki ba pourcentage mais nzambo ngana ki kokuta na la rosée de l'armement à travers mon pasteur Prince Makaba alobi nanga premièrement tika mambo sala tika mibala bato eloko mndro simbate tambola lolenge sengeli nzamba ko visiter mais nzamba bravo Jésus peut accoter makambo ah mais oui hein nzamba bravo Jésus peut accoter makambo mais c'est très bien bande ko ba bolingo na lingi makambo yo parce que TV za radio te bande ko ba kanisa ba mto sara ya ba blague bota la clip ya maman la biso ndenge anaye ko lata na ba clip bota la na toche yango po to la kisabino te que non et tout ça mais to chebe yango po bomona ke makamuto ko solo aw ya makamba solo botala ba extrait ya ba clip na ye moi quelques minutes moi 2-3 minutes ba hotela biso des clips ya ye et tout ça total et plutôt zonga to mona lo lengi nini anaye ko yemba pe ndenge na ulata na ba clip na ye po to yeba ke diable za lukuta akosi ndeko na biso yo bomoni ndenge lekaki e bichali boso na oyo bomona ke ezobala na te nzamba za makasi azaka nzamba otikala nzambe total et puis on se retrouve juste après. Bobengela ngai afana modi vi na ye. Wala mwasi na kata kama tedi misai. Tedi misai sukoi. Bobengela ngai afana modi vi na ye. Wala mwasi na kata kama tedi misai sukoi. Voilà, bande ko bolingo bomoni que TV za radio te imaginer le baka na ba toujours que diable a ko sa ba na nsambe ndeko na biso ya mwasi yo azali servant de l'Éternel mais kasi diable a kotaki na ba bulu yeki ya bande ko mususu ba musicien ko kende ko ba tout ça omoni que nyonso ba latisa ki yo laki ko ba awa abima na bande ndenga en soi qui se linga na ngoyete mais diable a yeki kaka ko kotisa moins incompréhension tout ça peine makamusa au sala mais le lotang mimoni komi kosela nzambe est-ce que bongoli motema na ndenga solo oui na bongoli vraiment motema na ndenga solo po émission o na ki ko likango awa après on a dit nazonga ki non nazwa ki ba attaque moko impossible donc ezaka nde ba balobaka te kaka émission moto zo mona non donc ibonzambe za vraiment la carte ça bravo Jésus peut-être mutu so akolo ba bilobela ayeka na kibonzoto mais o nga na kutana ki nango awa yango ndo pe memeni nga délivrance amen poni tete ça ils en ba pas musu ba ko benga yo o ignorant mo ebite que no délivrance ne uta place wana donc on est qui bitambe o nzamba ya ko selelanga donc eza vraiment eminine makasi donc nzamba visiter nga pe o na mona lelo eza ka grâce ya nzambe donc on a revu koloba na ba téléspectateur ya bravo Jésus ba abonné pe surtout donc nzambe soki alinga salela yo akotuna yo te ou bien ko kipe place te donc on a kutana ki nango jour wana ndimite na otika la ozonga sima donc so na koki peut-être koloba ba musu ba otia doute azokosa te po on a leke nango donc eza mama na likambo ya mukete obimisi no bambongo na yo moko na koti ba studio na salibo na zonki bambongo mususu eza bambongo musu ya to ko bambongo bien te mais eza bambongo moko ya ba sacrifice mutu musu pa bimiselo mbongo ba ne faut sala boy il faut zongisa boy
Mais pourquoi les leaders y a bas balinga ko kota ko simba simba? C'est dû à quoi? Bon, quand on a visibilité, hein. OK. Muto linga ba ye donc ils appellent à tout un procédure. Na maram oyo, vaut mieux que tu na supporter maman yanza mais que na supporter maman muki. OK. Cause la trop charnel, ils ont ba risque ya makasi. Po na rolo ba o nzambe tina zabo na zo pema na ye lisu lelo za po na nzambe. Po ni tete ça na rosa la te. Po monde ya biso eza monde ba réclamation. Surtout tel bitumba ba famille to boteli, entourage na biso. Si vous avez bien nzambe to zala nani. Yamana moi kapela moko ya nzambe, moi nzembo nzambe. To moni na musique ya mokili mais to yoko pe na bon nzambe na. Est-ce que comment inspire, on a besoin pour yemela nzambe to na inspiration na yete. Yo tonga boulevard na maya monana. Po Israël na yo ebima ozali nzamba mokolo moko te. Okotikala lelo lobi libela yango ngana bangate ngana lengate Yesu azali mokondi Yesu nanga ya Yesu nanga ya motema nange zoluwe nazoko kate kokanga engaye Nzamba za bolingo. Wow. Tala tango zo yemela nzambe na yoki chair de poule. En tout cas, c'est Dieu merveilleux. Nzambo za bolingo, nzambe oyo ayeba kolongola moto nesika ya bosoto pe ko laver. Tala bikamo ya nzambe bandiko ba bolingo. Est-ce que bozo mona teke nzambe oza na bomoi? Koza muto sika mama wa uti na bakisi na banda kwa nganga, musicien makama mabe, mais lelo nzambe asikolié akomi lelo ekelamu ya sika. Akomi kosaye na nzambe eza elonga na lola kuna ba angelo ba robeta maboko. En tout cas trône ningani comment que une belle chanson, une belle voix comme Notre-Dame, elle est en train de chanter. Bonjour que ba makamaboui. Est-ce que il y aura pas un producteur de produire cette dame ici s'il vous plaît? S'il vous plaît, tout le monde a produit lobby dans la témoignage mokili moimake na utaka boye grâce à motuki ngani lelo na yeba nisu na makambo etali nzambe parce que ça na don to tika don oyote ba to ya mokili bazoye peut-être bazo sponsoriser na bakili mais biso beto zoye azala servant de l'Éternel et désormais à côté na Bravo Jésus ministry abana royemba so on parle des chanteuses na kati ya Bravo Jésus ministry to mona maman Lydia ma voix a ozana biso elongo mais lelo yo ba clip o to mona ndeko ça à l'époque. Vous savez combien de chansons oui, na ça qui presque tout un album Mobimba, mais ba clip où ezaki sur le marché de la 4 mina choka na sekele na ebimi na singa na ma misunanga. Mais où ezaki mi bali banda ekoleka ezaki kalukola mina choka na sekele na ebimi. Le reste on est vraiment koyeba na te pour bateau to solara na bango pour na rosela nga promotion ezaki ka problème sur problème. Donc ezaki yo leka na tatami nde balobaka ya sa elu makam. Mais tellement pe na permettre ki yango pété bon itikala epé ko circuler te. La caméra pesa ba ndeko o ba se retrouver na même cas na yo oyo bazaki na bala via bakisi ya mibali ya batu ya kotia bazakala ha lelo yo bongo le motema otiki yango okomi ko sala nzambe. Na lingi ba yoka pe conseil ba ko changer ata mutu moko akoki ko yoka pe atiki makambe. Bon, en tout cas na roro zalingraté, merci vraiment la Bravo Jésus. Koko manga la komi boeza grâce ya Bravo Jésus yango pe na to pesa bande ko nanga o ba yembaka de ba benga musique ya mokili conseil. Avant qu'on pose acte na maman mona gambela na ndo somba abiloko abisinga lobinga la bina maman mambezanga no mo compliqué na ko sala ni na ebisinga bité ko sala ramram na kibonzo to te saint esprit soka lobi na sala loko songolo ateza makala ateza mabele ba ke o mata na loko zo sala. Donc biloko mso ba sala lelo na sa mo izaka po na rolanda rapo na miteka na mimonisa na sa bona zongisa boye mais un jour peut-être nga nzambe ya zwinga msusu yo nzamba akozape temps ya kozwa yo te oyo se retrouver na kunda. Donc il est temps o bosa la boutique o pona bimisa album na ngefona ki la place isongolo yaya okorola mukapete o pona sa befona lekisa muntu bo ekoki pe ko simba te mingi lelo bazo sibi mais mutu makasi conseil nga na kopesa bosambela ka nzambe bien
po ngonga ya mutu ezalaka te ngonga ne eza tant que ozo vivre yango na ngonga na yo peut-être kozwa attendre ya ko ignorer ya ko saboter makambo ozoleka nango lelo ozo souffrir makasi po mutu anafutelanga ka ndako po asalelanga boye po azongiselanga boye mais nsima na yo oyo ezozela yo eza enfer boluka nzambe bien bosambela ni oyo lobi te Nathalie Makoma aza na mosika te mangengenge eza nango bafutilité mais nzambe avandi na motema papa me voici ako apparaître amonanaka te mamonaka à travers bato mais soki mpo olingi omona ye okomona ye soki oza concentré okomona ye soki oza consciente oyebi ke no nga awa natiki awa na kosimba te eloko ya motu mpe papa nanga eloko ezalaka mpasi ezalaka baprincipe yango eloko bato ebe baningalaka mosusu akobeta tolo aza un vrai chrétien nga na baka babongola makolo me babongola mitema te kotosa nde ezalaka problème ondima ma vie ya mpiaka donc nga na ndima vie ya mpiaka otama na sere ata $100 eza te bo okati via bagenda via mibala batu babale moko botiki tu ozomona mpe boye kaleso moko moto akokomprendre yango te mpo oza na mbongo osomba te soutien moko mpo mbongo eza te mpo ozomona oza na $10 naki osomba kaleso wana bien na soutien wana bien bongo bana nasomba parfum wana ebongo bana nde yako nakendaki nasi mwa 1000 mwa 2000 na osala te donc eza oyo bato ebele bakokaka te me nzambe asali nga ngolu na leki na baetape moko donc otika mpe mokili yango kozonga na makambo na se ya makolo ya nzambe ya facilité yango bandeko na nga tala ye moko jésus ayaki akufaki mpona masumu ya nga na yo yaya yo ozokufela nani mibala bato ozokufela nani bachepe oyo bapetit poussin oyo lelo bokokenda bango nulle part na kundo okende yo moko okende na mutu te soki totali kaka lisolo ya l'homme de 40 ans oyo azalaki na makila ya royauté oyo mokili ekataki nyonso ya ye ekati ye na makolo sikoyo ngai nalobaka na nzambe me voici femme de 40 ans yeyo mokili ekati yenga makolo ekati nga barelation ekati nga tout me nayebi ke na nzambe wana aobotisa nyonso sikoyo yo mpe kolinga te ezala trop tard soki ezala trop tard opesa entourage mpe bana otika bango na pasi baorphelin baorpheline baozala ebele mpona mpe baerreur na biso sikoyo kondima mpe soni yango bato bayebona niveau ozalaki obambani bu olati lipapa mo moto abitala olati chemise mo bayebi na kombola yango sikoyo nga nalobaka na nzambe elamba ya lokumu yo moto olatisaka yango honneur yo moto opesaka lokola nga na ye mobimba yo sala na nga oyo olingi yango kaka conseil moko na bandeko na nga ya basi totika koforce et surtout na balider ozomona ke non leader songolo oluka okende peut-être nakende na epa fali to nakende pas songolo parala eza na bacondition oyo terrible mingi basengaka mutakala ya muntu nozwa kamera filme nzoto no mobimba ebongo tinda soki leader ana sepeli kaka na mutakala na yo wana bengisi yo tala degré tokende komi déjà kimulili wana eza soki bonzambe te eza na kati te donc mutu mo batike na video na yo ya mutakala na yo donc nga na baka nzambe ando otambola nanga makambo ebele na sala te kaka nde na ndo oluka kisi na entourage azalaki na bango me ebele na sala te nzambe amalamu nandimi te lider moko oloba aza na mutakala na nga wana mala opermettre aya awa apesa balakisa ngo donc oyo atambolaka na ye atikaka mpe teke okita na kati ya mabulu nyonso mabulu mosusu na ndo osota yango donc naza lokola balobaka nzambe ando kotambusa nga nazalaki na kati ya libulu na bakosi me bakokana na bango kodevore nga te mpo so badevore nga me baimage na nge elinga ezala lelo te elobi te motu mosusu akotambola bi alonga kuna azokosa tala boye tala boye tala boye kotambola na nzambe okotambola lolenge moko te me kotambola na mibala bato okozala expose na nzambe akomema yo azwi yo vraiment azobombo na kati ya libumu donc oleka ata Jonas na libumu ya mbisi azalaki protégé mpo nzambe ayebaki place oyo bandaki komema ye donc eza makambo so ekomelaka biso so bandi kosepose baquestion ebele ozala troublé ekomana ngonga moko ovandaka kimia yoka mopepe ya matiti na ya mai wana siko olingi oloba nzambe aotambusa yo nzambe ando otambwisa nga ando omema nga vraiment en tout cas sika kolela bande babolingo moni moto atiki mabe
tiki makambu esengeli vraiment to pesa nzambe apesi chance biso bato mokili to pesa chance ngi muteba ozo déranger nga apesa chance pour que makambu ekende malamu mingi voilà bandeko babolingo tokomi na suka ya misha mkwalelo bandeko so ba contacter yo numéro de téléphone ba obengo na numéro 081 plus 243 83 081 830 40 66 plus 243 081 830 40 66 donc numéro nanga vraiment yangwana bandeko babolingo comme na ye Lidi ma voix lelo a commis ekelamu ya sika donc a commis servante de l'Éternel en tout cas toyambiye biso bayoyo bravo Jésus nzambe ya bravo Jésus azolo kumu bandeko babolingo moto nyonso oyo na yebike bravo Jésus mi chose obundisa makasi na ba toujours que original et la original bakobima ebele mais bravo Jésus bomona rabino moko culte c'est à plein bomona rande bato bayaka makambu ya solo il est a on a bravo Jésus bandeko bakosa bino te confiance bozana ngo pona émission yo bo continuer kozala nango na yebike bitumba ezali na mulili tu ba obunza biso na nyonso mais tozali kaka aussi longtemps to ana sponsor na biso o ya bandaka na biso o aza na biso pe ya kozala na biso en tout cas tokobanga eloko te Jésus-Christ le Nazareth c'est lui le sponsor officiel de cette chaîne chez Biso Télévision et de Papa Chic Mukadi tozali awa bandeko babolingo c'est ba ki Papa Chic Mukadi a tenu bino à disposition na bino ba location en voiture ba voiture de luxe ba voiture nyonso outil bana mboka où on a besoin d'un bon chauffeur, ba conduire yo ou louer voiture, benga Papa Chic Mukadi, na ko toko louer ce yo ba voiture à bien, chebiso ou inteza toujours wana, on a besoin ça la famille surprise, na bilo rolia, benga Papa Chic Mukadi, centre de formation professionnelle, chebiso il faut ba porte nango, boti na bana kasi, boti na bana ba ko ça là-bas ko la métier. C'est très important, tous allez na esthétique, coupe couture, auto-école, prise de vue, réalisation, Boti Ndaba Nabaya, tourné na Kwenge 2 numéro 7, référence mosquée. C'est là où se trouve centre de formation, Chebiso, Bouya Ebele, Boti Ndaba Nebele. Tozali Bongo, na le 25, le 26, le 27 mars, Tozana Lubumbashi pour na prière intense de délivrance. Boti Ndaba Nebele, Bouya Ebele, to communiquer nos salles et pas y Tozala pour que Toye Bakosa ensemble. Merci, na maman. Sidonie, Oyazakuna, Azosa Deya, préparatif. Maman Sidonie, que Dieu vous bénisse. Depuis le Lubumbashi. Merci, na maman Sylvie. Merci, na papa Didier. Merci, juste les bateaux, bako. Toona bezo lingi, olinga Papa Chic Mukadi, olinga bravo Jésus. Surtout, ya oli pa na yo, benga biso s'il vous plaît. Na numéro affiché, ta li pa moli, ekiti na Lubumbashi. Turoyo, boya babiso ndenge sengeli. Merci, Nandego Elias, Nanoukou. Merci, Nandego Nabiso Israël. La prise de vue, que Dieu vous bénisse. Bye bye. Tu peux pas 7 ans, moi la vérité. Parce que jamais, ce qui moi, si tout mon bas, zobo tate, ndi yango côté la kebo kabwana. Et là, on y a aussi un peu tout ça, la nuit, on a tout ce que nous. Chez Bisso Télévision, la chaîne qui vous ressemble.